Ozokende wapi? Charles Okoto, Dieudonné Imambe. Alino Bongo, Naila Gauthier. Claudine Lingala, lingala na nga naza moswahili. En tout cas, merci beaucoup et merci beaucoup na maki wana na citron. Esali makambo ya minene na nzoto na ngai. Nabotaki mwana ya ngai, naza na 5 enfants. Sikoyo mwana na ngai ya suka aza na 6 ans et demi, alingi akokisa 7 ans. Mama, depuis nabotami, nabotaki mwana wana jusqu'au présent, namonaka règle lisusu te. Natambolaki ba hôpital mosusu ya bamboka mosusu, par exemple nakendaki na Belgique, France, Suède, peut-être kuna bakozwela ngai solution, mais solution emonanaka te. Eza lokola miracle. Naza koyebisa yo sikoyo ke namoni règle sans problème. Ebandi, c'est 2 jours maintenant. Ebandaki couleur ya noir, mais aujourd'hui ye couleur ya normal ndenge ezalaki avant. En tout cas, maki wana na citron eza kisi monene mpona baminganga. Bazali koyebisa o okomi na ménopause, ménopause na âge ya 32 ans. Sikoyo nakomi na 33 ans, ménopause ya ndenge wana. Depuis na boti mwana wana, namonaka règle lisusu te, mais lelo nakomi komona yango. Peut-être bato mosusu bakozala na problème lokola ngai, bakozwa chance wana. Mpona nayebisaki mama mosusu congolais, aza camarade na ngai, ye aza mongala. Ye bapesaki ye kisi ya cancer, azalaki na cancer ya libela. Depuis bapesaki ye kisi ya cancer wana, amonaka règle te. Nde nayebisaki ye: sala bongo, nga mpe nazwi solution, peut-être ekoaider ye. Mpe lelo nde abandi kosala yango, peut-être ekoaider ye. Ya koyebisa ngai résultat, soki résultat ya bien, na koinformer yo. En tout cas, merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Nakendaki na baprière ebele, baplace ebele, mais eloko moko. Merci beaucoup. Mbote mama, nayoki témoignage na yo. Vraiment, Nzambe azwa lokumu. Esengo eza parce que namoni mpe ozoseka, osepeli vraiment parce que ezalaki kosala yo souci. Donc Nzambe ayebaki kaka jour moko eza okoleka na émission oyo. Alors Nzambe mpe apambola yo mpo osungi mpe ndeko wana asala yango. Est-ce nini moyen ekozala nakoki kozwa yango mpona koyokisa mpe bandeko baza même na baproblème wana ya boye, mpona basungama? Opesa ngai, osala nga signe, parce que omoni bandeko na biso ebele mpe baza na baproblème. Omoni ndenge nalobaka boye, e mosusu soki yo mpo omekaki te, olingaki mpe kovivre eloko oyo te. Eza mpe na bandeko na biso mosusu, bato mwindu, baza tembe, mais aza na mwa problème na libumu. Ndenge yo mpe okei, obi otamboli tamboli mpe bamédecin misusu mpe bazosouffrir lokola mongongo oyo ezoyokana nango ya yo, mais elongi emonani te. Soki nakoki kotia yango mpe bandeko mosusu bayoka. Merci. Problème eza te, mama na ngai, problème eza te. Mpona nake même na baéglise mosusu kuna na Bruxelles, nakendaki epai ya Tony Silase kuna, babondelaki mpona nga, bayebisi ngai ke après 4 mois okomona résultat, mais jusqu'à lelo namonaki eloko moko te. Mais depuis jour wana namonaki eloko ya maki na citron, nde nakomi kosala yango, mais résultat eye. En tout cas, merci beaucoup. Problème eza te, mama na ngai, problème eza te. Tala ndenge esungi nga, peut-être ekosunga ekosungi, ekosunga bato mosusu. Lingala na ngai nde problème, bocomprendre. Ok, merci mingi, nasepeli makasi mpona, en tout cas nazalaki bien te. Ok, bye bye.